Bonjour, bonsoir Balandignon. Soit des chauds Denar TV. Merci Naba au Balandi des chauds Denar TV. Socotel si Ngamba le Bossou n'hésitez pas. S'abonner à sur à notre chaîne Des chauds Denar TV au la réalité. seul sur l'olalikambombo Congo. Par rapport à l'arrestation, il y a Pasteur Mukuna. Pasteur Mukuna na minutes au y a, a transféré na prison makala pourqi bakangi ezala banche napesa yo badetal nakolinga avant tokende dans tous les détal natangela yo premierement source oyeba kote nini source oyo euti ya arrestation ya paster mokuna zwa ta na yo papa mama vanda tranqille mela mai landanga na bokebi toza na source na biso selon la radio kapi radio okapi papa mama oyebi yango na ndako balobi boye acusé de viol le pasteur mokuna place sous mandat darret provisoire wana ezali titre na yngo publie mercredi 13 mai 202 16 h 22 voilà ces depuis même 16 h information oyo ezalaki sire Radio Okapi, Balobi Évêque Pascal Mukuna de l'Assemblée chrétienne de Kinshasa, Aseka et président du football club et président du football club Renaissance est placé ce mercredi 13 mai sous mandat d'arrêt provisoire par le parquet général près, près la cour d'appel de la Gombe. Il compare. Il comparait dans une affaire sextape sur plainte de Madame Chibola Mami qui accuse notamment de viol, atteinte au merc, rétention de documents et menaces de mort contre elle. Selon un des avocats de Mami Chibola, l'arrestation des documents et les menaces de mort sont également infractions complémentaires. Qui présente contre Pascal Mukuna. L'audition qui a duré près de 7 heures en présence de ces deux avocats est terminée. Voilà. problème est que na banzi oyoki problème qui est le problème Ce qui est le développement, Na Tangelayoli sous sou la deuxième plainte contre Mukuna toujours Moukouna. Après, il y a des détails. Pourquoi nous sommes salama. Il y a deuxième détail. na y a papa, mama, landanga a été le papa, qui a été na deuxième source susu, Nouvelle plainte contre Pascal Moukouna. Landa awa. La famille de Mouzé Laurent Désiré Kabila a porté plainte aujourd'hui contre le pasteur Mukuna Après. Qu'il a déclaré qu'il connaît l'identité de la personne qui a tué Laurent Désiré Kabila. La famille Kabila demande au pasteur Moukouna de donner le nom de l'auteur de l'assassinat de Mouzé avec toutes les preuves, faute de quoi il l'aura en prison ce soir. a place les park bato wana bayaki kobakisa mosusu apart oyo mamchibol oyo afundaki baoyo pe bayaki lelo bayaki naoyo ya bango plint bazo kodeklare mukuna asalaki badeklaratio ya kolobake ayebi motu aboma lora desire kabila yango fami ya lr desirbiba koporte mukuna pleint mukuna alakisa bango motu oyo aboma lora desire abila Par défaut de preuves, Mukuna a nimbalamoko na prison. Wana selon bango pas de choses. Yoka c'est que des choses TV, ni pour ni contre, rouge comme rouge, noir comme noir. Voilà notre ambition sur des choses TV, des choses denar TV au centre. nengena le baboye. Au moins une on a une bino ba information. Hier, ce que un ya congolais, a un esprit d'amour. sokkekolanda baemission ya de shaudenard tv na esprit tribal okokomprendre te ntango nayaki koexplike bino mayambo ya paster mokuna bamingi bamonaki mabe bamingi basepelaki te bamingi basalaki même baatake par les appels mai nasololaki na, so na bango kalmema naexplikaki bango mpe bamekaki kokomprendre ça vet dire kui nalingi naexplike bandeko nyonso oyo bolandaka de shau denard tv yoka yaya de shau denard tv rien que la vérité awa mayambo akokosi eza te

Natali ki problème an yana ya papa na biso muku bande ko bele ba betaki maboko balobi ke oui muku bravo mais muku bravo par rapport à quoi c'est ça ma question yaya na lobaki na ba émission les qui zonga c'est si mata la ba émission nyo sona sala na sans que to lobana no ya église pona église to tiki et ça déjà mambossé ça la mais to lobana makambu ça pona éveil patriotique mukuna linga sala éveil patriotique pour dire Joseph Kabila dégage oui c'est bien is estceqe mokuna azotenir compte ya alliance entre fcc alliance? No na cache ces sala qestion estceque mokuna azotenir compte ya alliance ya joseh kabilana felix c'es sala qestion mokuna asalaki baemission ebele yakoloba keno tozokende turna president de la république mesr antoine tsekedi thilombo ayebisabiso baakord secret oyo oh, ye asalaki na joseph kabila estceque depuis mkuna alobaki biloko wana felix ase apesi ye reponse no a veut dire que bakomba oyo mkuna azolinga sala sanangae ke mkuna mais ceson des komba kiriskue ya sa viezz barske moo ndengebalobaa naportgas bariske moo ya t ya bzb eveil patriotique nini mkunakosala tandis que al'here actuel ces joseh kabila ki dirige tout e kicontrole tout

uieeza ba efet réyel oyo eza surterrain eza ba efet réyel depuis le début du pouvoir jusquelà les effets sont là soki mokuna kokende kofunda joseph kabila na parque est-ceque mokuna tenir compte que à l'heure actuel c'est joseph kabila qi contrôle tout eza baquestion natunaki na emission eleki oyobi biloko nyonso ekoza batricage kaka ya fcc azo sala mais quand on parle de fcc c'es nalobaki na baemission na ba eleki mpo biso tozwa liberté na rdc joseph kabila doit kiter le sol congolais ntan kilela présent ouses génou tous ou ou e soki tokontinue kozala génou kila permis tula rponse omoi baverité oyo naoloba yango bato mosu baolinga ba te aiy omoni lelosinayeolobblobaozayoyeiyomoibavrtnandyebsa yango wana Le autres zones na un problème à Mukuna. Bino Bobé imaboku Bobi Bravo, Lelo Bravo et est Mukuna en prison de Makala, transféré à Makala. Bien que c'est provisoire, mais tout est la totale libération de Nirosuka. Ça veut dire, et ça va quand Mukuna te, ça tourne, ça tourne, ça peut tourner mal. Les choses peuvent changer dans le pays des temps dans le bref délai. lecose pe tourner mal en rdc ndimelanga marambo naoyebisayo po biso tozala libre po rdc ezala libére ezosenga joseph kabila azala absent en rdc soqui joseph kabila aza tena rdc nous sommes libres mais tant que joseph kabila e la, e est là toues entre ses deux mains celui qui contrôle tout et celui qui dirigeo

mukuna aza e na makala mukuna bake na ye na makala kolongwa na dossier ya liboso oyo bafundi 2me dossier ya larent desire kabila elati motu oyo okutu azala na baprobleme ya larent desire kabila oyo aza e ba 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 kuna bakanga ye bayedi capene mpo anii babimisa ete aexplike ma bazwi dossier wana baingibaya kolatisa mukuna tuvoi estcee bozo comprendre ndenge mayambo wana ezosalama nnaoyakolobasenepasqeparceque je suis contre mokuna non mai nazolinga namonisa yo ke jusquelà la rdc nest pas libéré nalingi namonisayoke la rdc est sous loccupation jusqu'à lare actuel nalingi naye bioe nrdc ce cas, que, RDC, joseph kbilki dirige alinginebe nd lre actuel ce cas, que, RDC, actuelle, joseph kbilki ye le président de la république en cachette voilà le moet ocomprendre to te a lheure actuel cesjoseph liele président de la république en cachette voilà la vérité ndimelanga biso tout osepelaki nayebisai kosepela te mokuna va rien faire e ce net pas seulement mokuna sa tourne à tour de role le choses va tourner mal bientôt ndimelanga makambo nazbsr moua ces notre papa congolais de h ndenge avandicongolas

msoki olandi na kati wana triage ezali bayei kolatisa likambo ya lurandéskabilatriage nyonso wana ekopezasire mukuna mukuna kokende prison histware na ye abupya baéveil patriotique wana azolinga sala ya joseh kabiladgge abuaat eyanosbanoaolobabel te yl na kwelo kaka mokle balobini ni 1.3 muku na bakangi muku na éveil patriotique abou pia muku Joseph de, Joseph Kabila dégage abou pia na lobai na ba émission zana na raison parce que kanda o muku na zoyoka yango kanda biso nyonso to zoyoka tant que notre pays n'a pas encore connu sa liberté ça nous fait mal biso nyonso

oyebi teke wana eza baindice wana eza basine ce son des sine qui montre que jusquelà la, la rdc e sous occupation bainformation eza ebele na zambie kuna baproblème guerre na pwetu kuna guerre zambi ekangi une partie ya rdc yo oyebi yango na pwetu kuna guerre na est namparlon pas problème eza partout na rdc po tozwa liberté ya mboka na biso joseph kabila doit kitter le sol congolais iles présen yayai ya rien soki lelo tokontinue kosoufrire na joseph kabila eza mpon noebyangosoktolob vrit noorynlng ondimgo mpo yango ndeozla ya moylb po bato bátlema tne ose kabil biso moko bakongola togarde ye na rdc biso moko tozwi protectio na ye yo mokoongolai okomi bolier ya joseh kabila y bo ezalbr te esali Pas si na soni, bakangi ah Nga avons a comprendre que non, nous avons un problème dans notre pays. Le pays n'est pas encore libéré. Joseph Kabila est là au contrôle de tout. Vrai, yayan dime l'oronon ou l'oubana yo. N'a répété à kouye yo. Pombo cannabiso y la liberté. Joseph Kabila doit effacer ses pieds sur les sols congolais. Tant que ses deux pieds sont là, non, il n'y a pas la liberté.

Yango et tout ça. Nan baite ke bao kangamou kunapo ne e sengo, non. Nan lo baite ke bao kangamou kunapo patriotique, non. Nan lo ba ki bao po Joseph Kablasé, un président de la République. Il ne peut pas ouvrir sa bouche, parler contre un président. De la manière ou yabande ko lobe c'est ça. Nan ebi sa ki binobao po Joseph Kablasé, un président de la République, dans l'ombre.

devoir ya joseph kabila degage ezalaki devoir ya toute la républiqe ezalaki devoir ya mokuna te epuis tosalaki yango nalobaki na baemission eleki tosalaki yango mpe tobenganaki joseph kabila mai soki lelo tokontinue koloba mpo na joseph kabila foti anani pesanga reponse na ndako po yo olingi vérité te Foto Congolais moko, akeko tia, akeko micha bouclier pour la vie de Joseph Kabila. Et Joseph Kabila is pour exterminer les peuples Congolais. Sali ma wapas, in a soni, Congolei yemoko a tekimboka. Congolei yemokwa lini mboka naete. Voilà pourquoi Joseph Kabila zo sa kanela biso. Oh, toget lobanabino na poko leloya wana, tu yen nangko kom flash, Pascal mukuna azana prison de makala, azakuna bakangie, makamwe baluki, mabe. nalobaki mokolo moko te mokuna akoki kotelemela joseph kabila dans quel sens parcqe que joseph kabila est en train de diriger jusqà lar actuel vilàsens oyo nga nalobelakiaiooomprendre te ooeosaaeoomprnde enaoezoaaantobaangoomprendreeoooo toloba ebele te nayebi oke e problème torne ezotourne moma done sava malpartiroone sava tourne mal ayemoma done moto ekopela yemoma done tokotumba bapiney mpona koreclame liberté ya rdc ayemoma done tokocomprendre keno joseph kabila ezosenga tokee na ye na bapapie te ezosenga tofunda ye mpete me ezosenga tosimba ye ya kosimba oyo aza na matoya ya koyoka sai nini oyoki oyo aza na mayele yakocomprendre ocomprendre soko telling them bosso, n'hésitez pas, vous si sur notre chaîne Deschou Denar TV Ota La réalité, Aimez, commentez votre émission. Et Zala qui serviteur nos l'homme de bonne foi, Zala branché, bye bah, Monsieur Zakouya. Ciao.